bandeko ndenge ka totela koyebisa bino ete tozali peza bel et bien na lemba la chopo wape payo tozali kokabola sango ya mawa na famille Kofi na famille Ngoyi oyo bolandaki bino nyonso ete mwana biso Gladys akufaki lobi ezalaki bongo bato bafandaki baike ata ko République démocratique du Congo ata likambo ya pasi ba police bayaki koluka kobebisa kasi résistance ezalaki makasi mais lelo nde toali kokele kotika nzoto ya mwana na demeure na ye nde bolobaka lokota li français alors bokolanda nyonso alors à l'âge na océan du Congo na chaîne de la libération bokolanda lolenge ni libota ezali pasi mingi kasi lokola bandeko mosusu bali libanda ya mboka ali obligé ete balanda lolenge kani obsèque ezali kosalama yango ala lelo libota yali bongo kokende na morgue ya mère et enfant wana eza bongo na commune ya Ngaba bokolanda yango mpe na nsima bazokele kotika mwana bisika wapi nzoto na ye kozala alors bandeko bolanda mpe na bokebi bana lemba bipai biso bozali tokabola maabo bomeseni tosunga baninga bolimo mosanto ebondisa libota pamba te babungisi oyo bango mwana na banzi botalaki bafoto mpe boali kotala engambe ya mwasi mpe mwasi ya malamu alors mingi ya koloba na bino ya lite sango ya maa oyo elikomela bobele bino bandeko nyonso bipai nyonso bozali tobondisa bandeko oyo bazwi likama po ete ata kobibili elobi na biso ete tokela ndako ya matanga kolela na bango ke tokendaka na ndako ya bisengo pamba te na ndako ya bisengo nde place kufa ezali tika ete bolandela bokebi manso oyo bazali koleka na libota mpe biso na bino tokokutana ntango mosusu matondo na bino nyonso mpe baabone na biso océan du Congo mpe na bino bato bozali kobondisa libota na mosika to na pene mpe bino baoyo bozali kozala na elongo depuis mwana akufaki tikino lelo na banzi nayebisi bino ete Gladys abota babongo le 5 juillet 1990 aye kokufa le 7 juillet 2021 donc eyali pasi afetaki anniversaire le 5 après 2 jours mwana azwi likama ya kufa soki ayebaki ke liwa ekoyela ye me ntango mosusu alingaka fete te alingaki azwa misolo wana bomba kasi lokola ayebaki te liwa kolo nango nzambe tala pasi nde tokolela alors bandeko balandi botala pamba te oyo ezali eloko eteyaka biso na bino ke ntango tolila bomoi tozala mpenza na kati ya lolendo te ntango tolila bomoi toyeba nzambe mpo soki oyebi nzambe te na nsima ya liwa okokende wapi pasi ezwi biso ezwi bino nyonso baoyo bolingaka biso tolanda makambo nyonso lolenge koleka ebongo tokokutala bino na mwango maboko nzambe atondo bino bino mpe baoyo bozwi likama lokola biso nzambe ayebala kobatela bino bino nyonso mpe baoyo mpe boali kobelisa loboko ya Jova Rafa ezali koona bino mpona kobatela bino kopesa kimia na mabota baoyo mpe bolila baproblème mikakatano Jova Sabaote atelema mpenza mpona kobundela bino etumba mpo yenda alongaka tolobi kimia na mokonzi eyingela kati na bato nyonso tolobi bana mvuluzi bozala bobele ya kotelema pamba te pasi ekoki koya maladi ekoki koya kufa mpe ekoki kose présenter parce que ezali loi ya nature mais kasi yo ozolela na ngonga oyo lokola biso tolobi yako na libota na bino tolobi nzambe abondisa molimo mosantu ekota likambo na bino epesa bokasi na bandeko oyo mpe boali na nzoto makasi boali kokende misala boali kokende makambo mayike bozala bobele na kati ya bonzambe mpo ete mabe ekomelaka bino te ata kolikambo ekokoma kasi nzambe akozanga te kobombondisa bino mpe kosimba mitema na bino nzambe azala na bino tokutana na mwa ngonga moko matondo matondo matondo
Jésus, oh Saint-Esprit, merci. Merci, merci Jésus, merci, merci Papa, Namioka, merci. Ozazabe, nakusala nini yokolo bilango kina bilanga na yo. Nane lokwa kosala tezabe. Jésus, ozalananga, zalananga. Bis 571, c'est pour les enfants, na camarades na autopé na amis na bango. 374, c'est pour les amis et connaissances. Basi toyokani. Towela nate. Ozu esika opamboli nzambe. Ozu esika te le babeka gloire à Dieu. Oto etika Gladys na kimia. Je dis et je vous remercie par moi. Quoi?
Gladys! Esse caseiro não vai ter Gladys! Esse que eu podia apoio! Onde que meto na mundene? Ah! Sim, aí é! Gladys, eu pensei passe! Ah! Hey, Nzambe langai. Nzambe la pamboli yo kala kokisami. Pamboli yo kala te. Sali kama ni motema yanga na Nzambe langai na kolobelo kote. Na kolobelo kote. Banya na bate. Bango bala. Kaka ni treba la balanje. Cercueil place pendant 30 minutes. Cérémonie soit prière, tout ça, c'est ça, là. On va même porte les voir.
tobatela nano kimia eloko na eloko ezalaka na ntango nango awa ekomi biso na kati na wapi toyei kotika ndeko na biso nalingi ya solo biso baso tolanda nini oyo mosali na nzambe akoyebisa na biso mpe nini oyo nzambe abombaki mpo na ntina na biso na mokolo mwa lelo bongo yo na ngai tobate nanu kimia po ete kolela ezalaka mpe na ebandela mpe na suka nango nsima ya kolela esengo mpe eyaka bongo maloba epai na yo Pasteur John. Père éternel, Dieu puissant, Papa merci. Olobi na circonstance nyonso yitema na biso. Na o esika tosekaka. Papa tolobi olio mosantu toliki to ana comprendre ya nzela ya ntango moke oyo tokotoka na moko. Pesa nzela ete eloko moko kouta epai na yo na kombo na Yesu Christ. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Œuvre les suivre. Amen. Amen. Soki Bible koloba ete esengo na ba oyo bakufi kati na Yesu. Elakisi ete tozolela mpo na pasi ya moko kati na biso tokomone lisu na mokili oyo te. Potanga asalaki voyage na ye na se ya mabele soki azalaki image oyo akosilika mesika nyonso Gladys azokoma ifo ambiance moko ebanda. Azalaki moto oyo soki aye église na bi Seigneur. Mais na comprendre eloko moko. Ndenge Bible elobi na mokanda na Job que liwe ezali rendez-vous ya ba vivant. Ipema. Et c'est important ozalaka na ye malamu. Et c'est important oyeba koyokana na Nzambe. Donc ya kitoko na se na mabele ezali kozala na Nzambe. Na tuni yo choix nini yo sala. Alobi j'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Abi choisi la vie. En fait que tu vives toi et ta postérité. Na tuni yo question. Ate. Avant là, la lobby, nazalaka na mokeli oyo, azana ngai, tika na reconnaître ye, assemblée. Obi, ko sambela na ye, il faut interpeller, mais moutou assemblée. Avant là, na ba 2h, 3h, 4h, à combien de il a qu'ici été, soit, yeba ko bongisa, yeba ko zala na nzambe, yeba ko tambola na nzambe, ndekola. Amen. Amen. Yango nazo peso portier en scellé. Mais na bane ko mene vinde na lingaki. Mais na yoka kelo moko mutu moko nazalaki na ye proche batebele na se ya choc. Bazalaka na ba décision bazwaka. Mais tanga kozonga abosani nyonso. Nazo mituna tant nazo observer bato. Koloba ete malgré makambo nyonso ezoleka na mokili. Ndeko nzamba sunga yo lelo osala choix ya malamu obongisa na nzambe bato basapuye na makambo ebele mpo na bachoix na bango bato balobi nga na kolinga nzambe te mpo eza na bapaster nyonso baya baventurier bato balobi ono te nga na kosambela te mpo ndeko wana akendaka eglize ye aza mabe ndeko o nde toza awa nani ya kolinga nzambe atuna motuna aremplace Gladys sikoyo mon esika choix ezalaka individuel azwi keso oyo batia yango me batikeli motu place pembeni te toke kotala libulu nayoki kolela ya motu moko nayoki kolela moko etuti motema na ngai ke Gladys otiki mbetu na yo monene mpo pona esika ya mokebo mpo na nini parceke na mbetu na yeba eke ta mosusu natan soki aye na kolala na natan me sika batie wana batikeli motu place te balobi ezala ye moko elakisi ke ezala mokolo oyo kozwa place ya yo moko yo moto omenaka vie en fonction kaka ya koyoka bato yo moto otambwisaka vie en fonction kaka ya influence ya bato ate ye ya sambeli te nga mpe na kosambela te naza moto akoliboso akosambela te bon meyebaki ezala mokolo oyo meme ata moto alobaki no je t'aime akozala pembeni ezala mama ezala yaya ezala leki na pasi na motema nyonso nde tozolela me akozala pembeni aotala yo
ezali comme ya choix. Et le choix est individuel. Le salut aussi est individuel. Misala na ye nde kolanda ye. Bongo misala na ye. Bongo misala na yo nde. Yango c'est important pour la biso. Ennemi. Attends le bina no bana okende église te. Nazo pe toka te olita ngo lamuki ofuka no sambeli. Covid pe ezali. Le bata na nzambe batela ngai na Covid. Abolala okantongo. Na yoka ka bande ko batela kala babis. Kolala kolamuka eza mo mesano te. Ya mo mesano te. Il a dit ça après esengo o bazala ki nango tout autour na ye. Benzoka zamba ebe ke mukolo wana aolala na biso. Aovanda na biso. Aolamuka na biso. Bakendaka pa nzambe te na ba décision ebele ke kolo na décider na kati boye po okokana ngo te. Yo pesaka vie pa ina ye. Yenda ko sunga o pa otambwisa ye. Père au faire comprendre que non makamuse za inutile. Za no mo minde pa nanga. Yango tozo prier muke po to ke ne ko tika nzoto ya ndeko na biso na demeure pe na adresse na ya suka. Biso to lobelaka na biso bibembete. Pende to okende kuna tozaka na maloba suka to lobaka te. Maloba na biso ya suka ezalaka nzambe zwa. Est-ce que biso to koloba awa nzambe zwa lokumu? Nzambe zwa lokumu. Eza pasi na motema. Metango totombolaka nzambe. Na pasi na ye lobi nzambe tombwama. Job tanga lobaki nzamba tombwama na pasi na ye. Restauration ezongaki na ndako na ye. Amen. Bana oyo abungisaki nzambe oyo na mboka mobimba ba oyo bakokanaki na bango na kitoko bazalaki te. Amen. Pona ni parce que na tango ya pasi na ye atombolaki nani? Nzambe. Tikete libota totombola nzambe. Ndenge tobandi kotombola nzambe le bandeli ndenge pe tokende ngo tina suka. Biswawa tolobi te o mutu boye nde asali Gladys boye yoka. Soki nzamba permettre ete ata bandoki nyonso mokili basangani eloko ekosalama te. Amen. Ezalaka te na décision moko ekosalama na mabele oyo soki nzamba permettre ete. Ntango so ozana osambelaka te me nzamba azolobaka yo te. Ye te botika ye kaka. Botika ye na makambo mpo na ye. Yango lelo tika to. Esiko ozali okangi miso na yo. Oya monika kozwa décision moko lelo aloba te Seigneur nazozwa décision. Nayi natambola na yo yango landaka kaka na quelques phrases oyo nazoloba. Tata Nzambe. Nayoki liloba na yo. Nandimi ete naza maître ya souffle na ngai te. Nga na maboko na yo. Nabengisi azala mokonzi mpe mobikisi na ngai. Asunga ngai na voyage oyo nase na mabele. Kolo nyonso nakokutana na yo. Nazala moto na wana zala kimia nazo prier. Père éternel Dieu puissant nandimeli yo papa. Ete yonde oza maître ya nyonso. Nasambeli ete moto azwi décision lelo père. Sungaye. Lolenge mwana na yo Gladys asungama ke pai na yo pe. Nakoloba ngo ezo apparaître moke mais na moni monene nango tango nazoloba mutu moko pasa vie na ye mobimba nakoyiba mais ba mona ya suke ezalaki Seigneur kanisa ngai tango nakozala na royaume na yo pe Yesu ayebisaki mokolo wana lelo kaka oza na paradis esengo na moto oyo liloba na ye ya suka ezali nzambe yango papa na ndimi pe tikete biso tozwami awa maloba na biso ya suka tango voyage na biso ekosila na se na mabele papa ezala yo. Amen. Na bondeli po na perte oyo na libota nzambe comble ba vide oyo. Comble vide oyo. Oh my God. Seigneur comble. Oyebi dimension mité mais tout isami papa. Isaka yango. Olimu isaka na cicatrice. Yango na sambeli. Yo yebi sunga bango na lisungi ya molio mosanto. Makila na yo ebomba. Pona bana kolanda biso na bandoto na komba Gladys. Totsango na se na makila na yo. Même sika kozala.
Ce qu'on permettait quitter Satan utiliser les autres à Moïse. On va permettre de répéter. Les autres à Gladys. Ils allaient utiliser dans ma boko ya mabe. Et na répondre à ngoya souka père. Na ndimeli yo. Et te kolo. Ozo continuer. Pour ça miso na yo. Afin que mon côté. Forme et esprit mon côté. Et ils ont possession les autres. Pour banda ko bimela bato na bandoto. Pour banda ko pesa ba message moko satanique. N'arrêtez en nom de Jésus-Christ. Pour na déclarer Seigneur. Et te kaka bolamu na yo. Kaka ngolu na yo. Dezo continuer ko umela na biso. Na sambeli po na retour na biso papa. Nzela ya moko na moko ndeto na kimia. Tozo zonga pe na kimia. Na kombo na nguya na Yesu Kristo. Ndeto bondeli tolobi. Amen. Amen. Obeteli Yesu Kristo. Atie kati na monoko na mosali na ye. Tongo ndeko yo oyo olandi na bokebi penza mosali na Nzambe. Iloba na Nzambe ezali mai oyo ekoyaka likolo na mabele. Bongo so ekoyela likolo na mabele kitoko yango ebaka kobota bongo mbuma mokama na mokama. Tika ete yo oyo yokamelaki liloba oyo oti yango obomba yango otia pe na misala po ete kombo na nkolo ekumbama. Amen. Amen. Banzi bandeko oyo bakoki kosunga biso mpona kotumbola nzoto na mowei. Adieu maman. nayebi tozalaki soldat na ngai nyonso angeza kopase pana nayaki na esengo e naozonga na mawa toa na bataille ela lokwandi tendai guerre l'un des soldats na nga akwei mais je dois continuer baka na olemba te
remplacer maman na ngai. Motema na eleka ya bato nyonso tu Gladys. Okangela ngai kwa mwa mokie Gladys. Gladys. Kende un peu. Na continue bagarre na olemba te Gladys. Na olemba te. Ata yo kwei lelo nga na continue guerre na nga na otika te. Gladys ke malamu. Nayaki na pasi na boka eta esika bakunda ya mama na nga. Obi na nga noko efo okende. Me nayeba ete yo nde mutu na oke otala. Gladys. Kende na kimia. Nyonso naosala na olemba te. Poto na bena omemo yango na yo tika. Mutu tayeba eseke wana kanga na mama na yo moko. Merci. bato babengaka Gladys mais biso na ndako tobengaka petit nini okomisa biso bamoko na kwa bacamarade ezala omoni biso na banzela mabe ogangelaka biso binoko si na lobi osala yango osali ngai mais je me souviens un jour na pasi ya makolo nazomase oleli makasi obi na nga noko so napesi yo pasi oyo ozongisela ngango mbango maladi oyo nazobondela nzambe soki eza moto azoluka kitisa motu na nga na se akolanda ngai me ngai nazoloba boye soki asolo malazi ezaki na maboko ya bato soki ya biso kote bamama na yo Gladys maloba no ekokisama soki mpe kote ya bapapa na maloba no ekokisama soki mpe ya bato ya mokili oyo ya famille maloba no ekokisama mais je la foi en action ke ofandi pembeni ya nzambe okende na kimia Zéro pas nous en mal. Mwana wa Gladys. Yoseka kusatrante na pokufa na yo. Dangi nzamba tineka na mokilo kozaka trantena. Bongo tika biso. Gleda na ngai ndelekisa nga kolamba Gleda nalemba nzela matititi na bamoto ndelekisa nga kolamba nayelanga ngo suki napesi na motema
naloba mama ndeko na ngai tu awa obenga ko akini matondo na bino banso oyo mpenza bozwaki libaku ya kolanda biso uta libango na bandeko oyo mpe bazalaki bipai na bipai na kolanda biso na nzela ya singa vraiment nzambe ya lola alekala kopambola bino na banzi ete bolandi lolenge kani touti kotika mwana na biso na libulu wana touta ye na koyebisa bino ete mwana azwaki mwa pasi na mwa ntango molai kasi Gladys oyo lelo atiki biso oyo lelo tokomonaka ye lisusu te oyo tokabwai na ye Gladys abotami bongo le 5 juillet 1990 pe aye kotika biso le 7 juillet 2021 bandeko balandi nzambe nde apesaka ye nde mopesi ya bana oyo tokobota ye mpe mopesi ya pema na biso ntango tokobika boye ezali teke toleki na malamu ba oyo nyonso batiki biso kasi ezali bobele ngolu mpe mawa nde na kobatelaka biso wana tozongi elongo na libota touti kotika nzoto ya mwana na biso na bisika na ye oyo biso tokolanda ye kasi ya koya biso bisika biso tozali te alors bozali komona mwa fanfare ya suka ya kobeta ya kokabwana en tout cas yako na libota lelo oyo na banzi ete mibeko ya mboka ye kosenga tete bato bavanda lobi mpe ezalaki mwa mbutu donc na nsima ya makambo oyo moto na moto akokende mpa na ye libote kotikala kasi nde pasi yango wana lelo ezali koleka lolenge mosusu mpo ete baninga bazali kasi lobi mama dodo akotikala na pasi pamba te abungisi moko ya moninga bana oyo tokobotakala bilenge ntango bakokola na biso bazalaka bongo bato na biso ya sekele oyo tokobikala bango ezali pasi bandeko na ngai bino mpe bozolanda biso na mikili nyonso ya bapaya oyo bozalaki au courant te ke famille ngoi oyo bayebani mpe bayike bawango bato bazali bayike penza oyo babungisaki ndeko na bango bisika nyonso bino bozali kolanda ete touti kotika nzoto ya mwana mpe sikoyo biso wana toye na libota mpe na nsima tokabwana matondo ekomela bino penza merci encore une fois na bino nyonso baabonne na biso ya Océan du Congo oyo bozali bongo fidèle na chaîne na bino ya Libération oyo bozalaki na biso elongo tomoni basuggestion bajame bacommentaire bipai na bipai nini tokoki koyebisa mpe na mabota nyonso oyo ebungisi bato na mokolo na lelo oyo bakokunda lobi bakokunda jufendele tolobi kaka nzambe ya lola abondisa mitema lolenge mpe awa mitema na biso mpe ebondisami molimo mosanto azala na biso kasi devoir ezali bobele moko ntango okolela otikala na sete zala lokola Dawidi popola mabele telema po ete vie ezali kokontinue nzambe ye moko ayebi lolenge mpe libota ye kosala bauti kotika bakotelema po ete baoyo bautaki mikili ya bapaya bazonga baoyo bautaki mpe na Angola bazonga baoyo mpe bazalaka bisika na bisika oyo bazwaki mwa ntango ya kokanga misala na bango mpe batelema tika nzambe ya lola songa biso matondo na bino nyonso bana mvuluzi ingeta biso na bino tokutana na suite ya programme na biso na maye oyo tomesana kosala mikolo na mikolo pamba to ezali chaîne na bino ya Libération merci encore une fois vraiment na bayako merci na bino nyonso mpe nazali koparticipe na mawa na bato inso bazali kolela na ntango oyo nazali elongola babeli nyonso bazali kobela bisika nyonso bozali Jova Rafa ayebala kobikisa bino nazali elongola bato nyonso sikoyo baza koleka na makambo mabe na beli Jova Sabaote akota likambo na bango mpona kolongisa bino kasi biso na bino mpona Congo bitumba wana nde tokotika te tokutana na ngonga oyo esengeli matondo pe mama kulutu mpona bayike po azalaki mpe na bana na ye balobenge kulutu
Alors, lokola nzambe alakielaki ye mokolo na lelo tosili bongo kokotisa ye na lilita wapi ye akozela bobele mokolo kelelo ekobeta mpona esambiselo ndenge tokaki na cimetiere ndeko yo milengela omelaka na yo osepelaka na yo tala nzela moko oyo ngai na yo to mpe kado monene oyo nzambe alengela mpona ntina na ngai na yo ngai natatolaka mpe nabengaka yango la vraie renaissance parce que kaka na nzela na yango nde okokutana na nzambe bongo nalingi mpenza kosukisa na koloba ete soki bapesi yo mwa eloko moko ya moke ozwi otie mpe na munoko soki mpe ya komela ezwami omeli awa soki ozalaka na posa bralima eza te tosombaki baji na mai soki osilisi komela yango nzela ekokeleli yo to mpe ngongo ebelemi opesi makolo awa matanga ezali te transport ezali te transport bine oyo transport ali makolo oyo nzambe apesaki yo nayoki na banzi moko ya libota mpe ya ngoi apikaki crise na kati ya cimetiere ndeko nyonso oyo apusanaki penepene na ye chapeau na ye emonani te soki ozwaki yango priere ya koya kopesa biso yango toyaki mpona kosungama toyaki mpona kobebisa te nalobi damasi yango nde nalobi eloko ya moke tokolia soki ozelike bayela yo nzungu ya zule okomona yango te